Il fallait la bima. Je canté. Na benga ibongo bandaka. Na ozela bon fan. Na bima na ngai bandaka na ba era ngota. Okozela bon. Bandaka la wana kwa ina bima na kile musika. Allez, c'est okaka. Oui, André. Vous avez encore pas Entrez, vous avez encore pas non à Zosé. Shalom, maman. Amen, shalom, Bokota. Eh, shalom, shalom, bah, vous êtes bien, hein? Bien, maman. Rendez-vous. Bon, oui, hein, tout ça. Éternel est Dieu. Papa n'a pas merci na ma solo oyo to solo na bani. Amen. Amen. Eh boye na ni na ma solo ngo. Mama tika. Mama, webi ma Claudie. Ma présidente de la église. Eh, mama. Quand de bozala na ye bongo. Biso moto kangi mama ndenga otonga yo. Eh, ha. Mama mutu aka mutu pende solo. Biso mato yoki ye azo pupula yo to esali biso pasi ma Claudine de bozala na ye alobi kuti yo noza oze na eloko te na kata EPV ye nde mutaza likolo na yo to regretter hein mama Kaka ma Claudine ka ma Claudine mama kaka ye biso moko na couleur de victoire to kuti nenga otonga nenga loba pona yo mama so salelo otenga na okamwa na yoki mais na bonzambe Isa bongote. Aza mosali nzambe, ngabe na mosali nzambe. Yaza liboso kolekanga aza niveau spirituel likolo na ngai. Mais makambo na pe na zo ndima ngote. Dima. Na yoki, mais ngana okutana ma Claudine, na yebi ndeni to so anai. Te bo solo la kutu, te ponenga lobeli kombo na yo, oko solisel su. Ya. Ba lobi to za bon monko. Na ozela ma Claudine na okutana na yenga moko na so anai. Bongote. Bon, na za kozela pe bino bandakala, to ko na biso be roki. Ok. Ma Claudine. Maman, shalom maman. Bien. Bien ayo. Maman nzamba malamu. Malamu makasi. Bon ça joue. Poto ya pa na ndako poto solo. Nzambe pa malamu to kuteno kana nzela. Maman na ngai. Na regretter makasi makamama mara lobi pona yo. Mama Marie, alobi yo na chapelle oze loko te. Yo nde na chapelle comme on a quand neti yo na yo. Donc si ba matiso likola cher, au moment na neti ka ye donc aze loko te pona o mama. Ma Claudie. Fongola bisu pona Mama Marie. Mama mudaka mudwa. Mutu mama. Na ndebo zalela pena Mama Marie mtako lo baba pona ya kata. Et puis les bosolo bana sentir lo mo be matinga bana moko énervé ngai. Fais mata mama. Yo kangala bisonde. Moninga la chapelle, eza le ngai. Ouais.
ngala minute so na lobina ko esa loi mama ri wana ozana poso avanda bandaka mama razaka mwana moke ngala sala de mukolo na ye sina sala deja na kibokonzi ngala sala ka deja ya sala mwana moke akoti kalate bébé ke mwana azem poli makasi na mankenga yi nzambe na ngai pour mokili eza boyeko bébé ke la minute so na ebisi ma pote mama ri avanda ma pote avanda kaka ebisa ekututi avanda kaka toke musika te vanda na yo makambo na osisa ngonga basala te omoni ngasa mutamaka minene ngasa likolo makasi ngasa omoni ngala telemia ngala mutu mususu mama ya to na mapeka wana pe bina na osisa ye na osisa ya naza pe na minute na ngala pe mino mbonga transport mais na bimi pia ka makasi ya tala kande na oleka na ba mite mama so na transport na biso Ma Clémentine. Ma Claudie. Ma Marie. Naza bien. Naza bien maman na ngai. Naza kozela kana lokato bengana ki. To solola. Ma Marie, ebi ke na pesa ki communiquer pona ba bana wana. Pona masolo wana o na yebisa ki yo na téléphone na tika communiquer le ka moi vers je sais bimi. Na pesa annonce ba ser intel batika la. Lelo pena to sisaka makambo yango penza nazozela bango kena pa ma secrétaire na umela ça moi rapide ma Marie. Shalom mama. Shalom ibayaya nanga boye toye mama lobela ki ya ezosila lelo ezosila ezosila bana na ngai nde namoni bino kuna sepeli po ezosila kasi penza mama ma president silisa ye pe natina suka ma Marie bokutani na maseke Shalom bayaya boza bien merci to kutani na pesa ki a moi lettre na yebisa ki yo na sepeli penza bon bayaya toza na temps ya reperdre awa te ngam na tika communiquer na lingaki yomuna masolana boyebisenga bayaya masolana bobetelaki nga na zaya na posa ndenge pe ma Marie sa awa bokoko yebisa biso pe kana miso ma Marie po esalaka bien mama tolobaki nini yaya mama tokosola ngo mercredi prochain te po tobenga nga pele moko fe na bima nano akena likambo moko te yaya te tosisa makambo oyo kobima bongo te po no bima bongo ma Marie makambo nga namoni eza baza bana babana na biso tosozaka na bango bien ta omoni bayaya makambo ezaka bien te na bonzambe eza mabe balobi tozala bamoko makambo bakomi matisa kozala na ene na bato kozwa na songisongi biloko nyonso wana ezosala nzambe alinga motema mabe baya botika makambo wana eza bonzambe te na bonzambe bamoko po tozala eloko moko tosangana toyela eloko moko mema wana yango te ya bana ebi ke nga pe na ngai na bakisa susu boy ebi ke so na zaki na discernement te ebi ke nga na senga ki ma Marie bolimbisi tokutene na ma Marie na lobaki ebele na débordaki o bano bakoyebisa ebi ke bano bakoko ozangisa biso bokonza likolo ebi ke bayeba tie biso potopoto nga na chance na tozali na discernement ya eloko na koteya bino eloko bozosalesa eloko ya bana nzambe te ebi ke seke na bafamille na bino seke bozalaka bopanzaka makita esika bovandi seke bozala songi makasi bozopanza makita na église penza na biso toya baservante de Dieu bozoya mpo bokabola biso bayaya eloko eza bana nzambe te boteya unité yaya unité eza wapi eloko wana bino bosalesa eloko ya bana nzambe te yaya bosangisa tozala bamoko botika kokabola bato oyo botika mbala suka bosalela yango te soki okoti na kati ya bonzambe bososola nzambe alingeni kati na biso tozala eloko moko bayaya botika ondimike botika eloko oyo po tobengaki bino po totutanisa bino eloko esila yaya kati na église eloko ezalaka te po toya bana nzambe tobondela papa topesi yo merci po ete yo nde ozali nzambe na ndenge tosoli malamu amen.
betela nzambe maboko aza nzambe ya bomoi. Bien-aimé bandeko batei yo nanga. Alléluia. Tobengisi chorale na biso ya 7. Tango bazo pusana tozo betela ka nzambe wana maboko. Beta maboko na ba komite. Betela nzambe maboko tango bandeko bazoya.
betela nzambe wana maboko. Milolo, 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 milolo. Betela nzambe maboko tango bandeko bazozonga. Lokumu ezonge pa nzambe. Aza nzamba bomoi. Alléluia. Tobengisi chorale na biso ya ndembo. Mama messagère tango bazo telema ozobetela lisu nzambe. Maboko makasi.
betela nzambe maboko milolo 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 aza nzambo aza na bomoi ndeko molingami aza nzambe aleluya bakorale te yo na pokwa lelo aleluya aza nzambe oyo aza unité alingi yo nanga to demere katikati na bomoko nasengi oza ya kofanda telema ntango ozotelema zwa kantiki wana na kiti ozalaki nango tobengisi bamisicien baleki liboso yo nanga tozokende koyembela nzambe nzambe alingi yo nanga tozala meme esprit tozala na bomoko na unité nde molimo mosantu asalaka makambo ya minene aleluya Yesu. Nous prions que les dons qui divisent ne soient plus. Et le monde saura que nous sommes des chrétiens dans l'amour dont nos actes sont en bas. Nous marchons côte à côte et la main dans la main. Nous marchons côte à côte et la main dans la main. À la table du roi, nous partageons les mêmes pains. Et le monde saura que nous sommes des chrétiens par l'amour dont nos actes sont en bas. Et Seigneur, nous voulons travailler pour Jésus. Et Seigneur, nous voulons travailler pour Jésus. Proclamer à tout homme notre salut. Et le monde saura que nous sommes des chrétiens par l'amour dont nos actes sont en bas. Gloire à Dieu, créateur de la terre et du ciel. Gloire à Dieu, créateur de la terre et du ciel. Gloire au Père, éternel et chrétien. Moninga lokola Yesu azalaka te. Ngana monananga baninga. Moninga lokola Yesu azalaka te. Moninga malamu. Yesu moninga malamu. Atikaka moto. Alléluia. Alléluia. Nani mokonzi, nani mobikisi, nani mokangoli, betela Yesu maboko. Zamba zane sika oyo betela maboko makasi. Maboko wana eme mabiso na adoration. Toliri totombola nzambo asali kengana yo tozala na esika oyo. Nzambo tobengaka Sabaoth. Nzambo azali loba. Nzambo akangolaka. Yebise liloba. Yebise kaza na esika oyo. Oye pona moto te. Moye pona tata na yo. Adore ton père. Adore ton père. Adore ton père.
Éternel mon Dieu, Nekotombola Bonzambe na yo. Yondoza Sabat, Yondoza El Jibor le guerrier, Yondoza Nesika Moyo Tobengi Oshama, Totomboli Motombo Kilite, Meto Kotombola Yonzambe na Gouya, Yoko élevé yo, les souverains sacrificateurs, les souverains sacrificateurs, dans les lieux saints, avec Kokotana parfum. Dans les voici notre parfum, le parfum des volontaires que nous t'aimons, lève-toi le véritable, au raboché d'abord, au lababo sakalabo, les souverains sacrificateurs, au sacerdoce Osima motema yo Bisoto mianga makite Topona makipete Bisoto mianga makite Topona makipete Oluna yo esali kazi na biso Yesu maboko
tovandi Alléluia. Nous avons parmi les versets dans ce pays. Nous avons dit que tata nangai ya motote. Tant on a yaka na zalaka na esengo. On a évité si ka on a zouaka lobiko. Na zouaka solution pe kimia na ba problème nangai. Alléluia. Lobi nzamba tindaki liloba. Pe lilobe kangola kilibota na ye. Ndenge pe lelo lilobe ko sala biso bola. Mou et ko sala biso bola. Na eko remercier Nzambe wa sali biso ngolu. Ya kokuta na ngai na yo nesika oyo. Le maître de temps et de toutes les circons. Azwa lokumu. Na pamboli pe apôtre papa na biso. Na opportunité azopesa biso. Surtout biso ba maman na kati église oyo biso tote aka. Alléluia. Zaba pambola ye na nyonso aza kosala pona biso bana na ye. Affermi ministère oyo. To trouver bolamu Nzambe na se ya makolo na ye. To pamboli pe maman. Ye nazali oyo azokamba biso. Ye naza responsable na biso. Ye naza coach na biso. Soki nyonso esalami po ya zali. Alléluia. Na pamboli merci maman. Pour l'opportunité au pesinga y mwana na yo. To banda ki malakisi na biso. Déjà mardi. Pe na thème na biso principal. Mais avant to le kana makambo thème. To remekana okotanga quelques portions écriture. To bandi na 1 Corinthiens 3 9. 1 Corinthiens 3 à 9, totangi na kombo na Yesu. En effet, puisqu'il y a parmi vous de la jalousie, des disputes, n'êtes-vous pas des charnels et ne marchez-vous pas selon l'homme? Quand l'un dit, moi je suis de Paul, et un autre, moi je suis d'Apollos, n'êtes-vous pas des hommes? Qu'est-ce que donc Apollos? Qu'est-ce que Paul? Le serviteur par les moyens de quel vous avez écrit selon que le Seigneur l'a donné à chacun. Je plantais, Apollos a arrosé, mais Dieu a fait croître. En sorte que ce n'est pas celui qui plante et quelque chose, ni celui qui arrose, mais Dieu qui fait croître. Celui qui plante et celui qui arrose sont égaux. Et chacun recevra sa propre récompense selon son propre travail. Car nous sommes ouvriers avec Dieu. Vous êtes le champ de Dieu, l'édifice de Dieu. Totangi sous na Acte 1, 12 à 14. Acte 1, 12 à 14. Totangi na kombo na Yesu. Alors, ils retournèrent à Jérusalem, de la montagne appelée des Oliviers, qui est près de Jérusalem, à la distance d'un chemin de sabbat. Quand ils firent arriver, ils montèrent dans la chambre haute où ils se tenaient d'ordinaire. C'était Pierre, Jean, Jacques, André, Philippe, Thomas, Barthélemy, Matthieu, Jacques, fils d'Alphée, Simon, les Zélotes, et Gide, fils de Jacques. Tous, d'un commun accord, persévéraient dans la prière avec les femmes et Marie, mère de Jésus, et avec le frère de Jésus. Verset Nabiso Asuka, Totangi na Marc. Marc 3, 24. Marc 3, 24. Bible le Biboye. Si un royaume est divisé contre lui-même, ce royaume ne peut subsister. Et si une maison est divisée contre elle-même, cette maison ne peut subsister. Tobeteli Yesu maboko. Tobeteli loba nzambe maboko. Tobandaki convention na biso mardi. Maman na biso Pauline alobela na biso sur l'unité spirituelle. Lobi tozalaki awa mama Bibisha ateyaki biso sur l'unité familiale. Lelo ngai na kolobela les obstacles à l'unité. Mikakatono nini ba difficulté oyo ezokosala ke unité ezala te
esimba te. Tomoni ba concept wana eza mo ebele. Tomoni unité, tomoni obstacle, tomoni tous d'un commun accord, grand thème de tokiti sur na ba unité. Accord. Totangi verset wana balobi ba apôtre, ba disciple, babandi kotambola elongo te bazalaki bango nyonso na bomoko pe na corps moko na boyokani moko. Boyokani yango ezalaka nini? Boyokani eza attente, eza compromis oyo bato bazwaka. Mutu nyonso ndenge basala biso bo azalaka na pensée na ye, opinion na ye, makanisi na ye. Mais tango toza mibale ou bien toza ebele, eza kosenga ke tosolola po tozwa terrain d'entente ou bien compromis ou bien pensée moko oyo ekotambwisa biso. Lolenge ba disciple bazalaki kotambola tous d'un commun accord, entente moko, bazalaki na arrangement, babande da ko négocier po batambola ndenge moko, bazalaki na harmonie, babande ko se convenir. Na soupe na biso tomoni obstacle na unité. Tolobela unité, po toyeba unité ngo euta wapi elobaka nini penza po to comprendre ngo bien. Unité déjà na mot place euta na latin. Na latin ezali unitas o ezolakisa homogénéité. Elakisi boye. Eloko babiloko ebele totiango esika moko ekomi eloko moko. Ba mama biso to ko comprendre ngo malamu tangu tolambaka. Ozwi neto sala soupe bien ba potage wana okoyi kozwa matungulu, ozwi bandebi ba céleri biloko nyonso wana ba carotte otiango esika moko soki oniki yango olambi yango otie huile tango mutu avandi olobaka nga na posa litungulu est-ce que omona ngo soki nalobi ke naka na posa céleri est-ce que ozala na moyen kolongola céleri wana yango wana babengi homogénéité. Donc homogène nyonso esangani ekomi eloko moko moyen bakabolango lisusu eza te. Soki totali obstacle toza komona o eza s'opposer na action tolingi kosala, o eza empêcher même résultat oyo malamu tolingi kosala, ba difficulté o eza kosala ke tokoma na ba résultat oyo toza kosepela nango te, biloko eza freiner unité yango le tozolobela obstacle. Tango basali na Nzambe batiaka mateya boye ezalaka pamba te. Le Saint-Esprit yazalaka na pensée moko, ya pesaka bana na ye la nourriture convenable. Autant convenable, ça veut dire que Nathan oyo Nzambe aza na posa lobela biso si l'unité oyo moko ayebi ke unité eza nango te. Mateya oyo eza po ramener peuple de Dieu. Et y a la pensée du Christ sur l'unité. Christ est un modèle na biso. Yé nazali o biso to landaka. Yé moko soki to tangi même na Jean 17. Avant akende. Asalaka prière moko biso to benga prière sacerdotale. Asa ko sambela pona ba ye kolina ye. Alobi Nzambe papa, Père Saint. Gana sa ko kende. So to tangi na Jean 17 11 to komona ngo. Naza susu na mokili ote ya mokili ote me bango batikali na kati ya mokili oyo tika ete bazala moko ndenge ngantoza na yo posa na ye ve na ye a exprimer souhait na ye ke biso tozala bomo ko la pensée du Christ même si totali lolenge baolobela le corps du Christ toza komona kaka ke le corps est un. Mutu ye moko Yesu Kristo aza kokamba ngana yo toza ba membre na kokozala lokolo mususu aza loboko me yeba ke soki moto ezate bomo ipe ezate na mona na ngate tomoni zolo moko abimi azotambola boye na nzela ye moko azanga nzoto ata soki obangaka te osala nini okokima ponzoto wana esangana deja koma
ndenge tozali le corps du Christ. Yango soki totangi na 1 Corinthiens 12, 27. La Bible dit ceci. Vous êtes le corps du Christ. Et vous êtes ses membres, chacun pour sa part. Soki peut totangi na Romains 12, 4 à 5. La Bible dit bisoboye. Car, comme nous avons plusieurs membres dans un seul corps, et que tous les membres n'ont pas la même fonction. Et l'oko eza na tina na yango na kati ya nzoto. Wana Yesu Kristo pense na ye. Aza na posa tozala moko. Oye moko alakisi biso bomoko. Alléluia. Tina susu ya mateya o ezali ko avertir biso na obstacle o eza ko bebisa unité. Balobi mon peuple périt faute de connaissances. Soki oyebi okokima danger. Soki oyebi okosala yango te. Les enseignements ezalaka importants. Po biso ekolisa biso, po elakisa biso nzela. Même na Actes 2:42. L'église primitive toza komona boni. Ba chrétien ndaku ya tango wana. Bazalaki bato bavandaki na makolo ya bapôtre. Bazalaki ko persévérer na enseignement. Pesa église moko ezaki na croissance moko spectaculaire. Bazalaki uni baza kolanda malakisi. O baza kolakisa bango. Pe baza kotala misala. Pe bato bazalaki libanda. Baza komona. Pe baza koya ko se joindre na bango. Alléluia. Les enseignements importants. Mama linga oyebaka. Okweyaka na buzoba te. Obebisa mate na kati ya siècle oyo. Déjà sur le total il y a acte des apôtres. Soko bandi kaka déjà dans chapitre 1 tina 10. On peut remarquer que plus ou moins 24 fois balobela kaka tous d'un commun accord. Ils étaient tous ensemble. Ils étaient un. Donc aux comme on a déjà l'église primitive. Boni bomoko ezala ki pena na motu ya makasi. Pezale ko sala mosala na ngopenza. Alléluia. Donc, il y a quelques vérités liées à l'unité. L'unité n'exclut pas la divergence. L'unité n'exclut pas la divergence des opinions. Gana otoko kalisandenge mususu. Tobabi unité bali kolobate foka kangai na kalisa kalolenge yozo kanisa. Il faut tous à la bataille au pesi o mettre la vie na yo. Muninga yoki nesiko boyoka ni po unité na bino ekende malamu ezalolenge na koyekoloba président Félix aza munene mususu ayabite aza nzoto mike ane mulai mususu abite ngapa na mona ye kuta za la boite mutu na mutaye na makamuna ye oyo mususu siko ayeka abite kutu ngana za na image moko ya ye totali azalaka munene azalaka pe mulai tozwi terrain d'attente yangwana unité po biso na biso boye moto na moto uti na bamakanisi na ye atandenga tokendaka bamisala unité o eza pe na bisika o toza kosanga na bamaboke. Alléluia. Baobstacle oyo ekozala aplike pe na biloko wana bisika nyonso batu bayokanaka. La force est dans l'unité. Makasi eza soki toza na bomoko. Tokoloba boye même les enfants de ce siècle bato mokilo bayebi ke l'unité. Et soki bosimbani force ezali yango omona plus ou moins 8 pays dans le monde bazaka na devise l'union fait la force. L'union fait la force. L'union fait la force. Ce qui l'union fait la force, c'est unité, justice, baluki musus. Pour baebi que ce qui va sangani, bazamakasi. L'unité doit être entretenue pour se conserver. Unité otoza koloba. Il faut ngaina yo. To sala musala na ngopo ezala.
tozo entretenir eyana ke loko toza kobongisa toza kosala makambo oyo mpo tobebisa yango te. L'unité n'est pas définitive. L'unité n'est pas un acquis. Soki lelo boana unité yeba ke mukolo mususu makambo mususu soki bo gérango bien te. Unité pe koki ko beba eza kolakisa responsabilité ongai naza nango oyo yoza nango po to conserver unité na biso. L'unité est une réalité spirituelle. Bokoki kobanda kokenda ensemble mais na kati na bino bozala bino uni. Bozala bino uni. Bozala ensemble et là qui si forcément te ke boza uni. Yango soki totangi même na Actes des Apôtres 4:32 Bible lobi na biso boye. La multitude de ceux qui avaient cru n'était qu'un cœur, qu'une âme. Nul ne disait que ce bien lui appartenait en propre, mais tout était commun entre eux. Balobi multitude de bateaux nyonso sur la moment wana bazalaki un cœur et une âme. Nakati ya motema bolingo ezalaka. Alléluia. Nakati ya âme il y a des pensées, ba décision, volonté. Au moins bango bazalaki epelé multitude, mais un cœur, une âme, ça veut dire que unité na bango ezalaki na force moko spirituelle. Et le repos to kobosana te. Toza pe na monguna moko aza spirituel. Oya combataka l'unité. L'ennemi, le diable a combataka unité pour alingaka kimia te. Alingaka pe esengo te. Yango baza koloba na biso, votre adversaire. Balobi te ton adversaire. Mais balobi votre adversaire. Adversaire ya biso nyonso. Ndeko na yo azalaka adversaire na yo te. C'est le diable naza adversaire na biso. Alléluia. L'unité permet de produire des résultats à temps record. Ceux qui ont un grand cas, ceux qui ont un yémo pour attendre ni na obouja moté. Mais ceux qui ont commis à 30, ceux qui ont ningi sont ko ningana. Alléluia. Ceux qui ont za elongo boko ko sala makambo mbangu pe esimbi. Yeba que l'unité qui est une grande force. Et quand il est affaibli, faible, on a un obstacle et autre lelo. Obstacle à l'ibosso. Et ça, le lingo total qui n'a 1 Corinthiens 3:9. Paul y est mon quoi constater. A constater que na kati ya église ya Corinthe makambo ezalaki. Abandi koloba na bango. Na moni neti boza charnel. Ça veut dire que kolobate ke baza ba païen mais bazala ki charnel. Toza na 3 sortes ya bateau. Bateau bayambi Yesu baza kotambola selon le Saint-Esprit babenga bango les hommes spirituels. Mais ba misusu bayamba Yesu batikelaka ba posa ya nzoto na bango ekamba bango. Bango nde tobengaka les hommes charnels. Ba païen nde tobengaka bango les hommes animal. Ba homme charnel wana tangu Paul aza koloba linga koloba ke ba o bazalaki déjà na église mais aza komona ba dispute, aza komona ba division, aza komona ba jalousie, aza komona biloko wana nyonso, aza kokamwa. Alors bien azolobela bato baza spirituel te mais charnel. Yango obstacle à liboso o ebebisaka unité parmi nous. Les œuvres de la chair. Les œuvres de la chair. Les œuvres de la chair, on a sorti totangi na Galates 5. Tobani na 16 tina 22. Toza komona ndenge baza ko yebisa biso. Baza ko énumérer les œuvres de la chair. Les œuvres de la chair.
bayebisi biso boye la dissolution, la magie, biloko nyonso eza semblable, l'orgueil, la jalousie, les querelles, les disputes, balobi bato nyonso baza ko pratiquer makambo wana bako hériter le royaume de cieux. Déjà ozo hériter le royaume de cieux, mais en akata mokili oza pe ko troubler kimia baninga na yo. Alléluia. Oza faible de caractère. Baza ko senga biso to marcher selon l'esprit. Pe to koko ki sa ba posa ya nzoto na biso te. Mais biso to boyi na biso. To lingi to tambwisa makaka selon ba posa na biso. To lingi to zalaka ba orgueilleux. To lingi to zalaka ba hypocrite. To lingi ka to tuka baninga. Biloko nyonso wana eza ko bebisa unité. Baza koloba bolongola ba querelle parmi vous. Ba querelle ngana loba kezalaka ba porte d'entrée te mais ba portail. Porte à bouquet hein okokota mbala moko. Mais portail ya monguna donc ofongole lié pendale te okota mutuka le diable akoti. Mais ba sorcier mingi ba salela ka ba querelle. Bazalaka so bana posa ko sala makambo na bango. Bako kotisa ko swana. Bako kotisa makambo ndengwana. Po ba troubler kimia na biso. Alléluia. Bisika nyonso unité zali. Même na musala, même na mabota na biso. Ezalaka mode na bango ya ko sala. Ba dispute. Calomnie. Muto asali na eloko te. Okoseli makambo. Tango koyoka kaka na koya lisusu te. Na longwe na ngai. Na boyi na ngai. Balobaki boye. Bafingaki ngai. Bakoselinga makambo. La jalousie. La jalousie te détruit. Eza ko détruire yo moko muto oza jaloux. Eza ko détruire monguna na yo. Bien deko na yo. Kaya bota maka meurtrier. Mais avant d'isaka jalousie katina ye. Même le créateur a passé un conseil. Alors il ne demeurez pas na kati ya salité oyo. Et que memela o mabe. Tant yozo vana na jalousie. Eza lokolo zo vana na salité. Même izamba ko sepela na yo te. Oza ko se détruire yo moko. Poko mi ennemi ya nzambe. Pe oza ko détruire moninga ozo jalouser. Eloko lisusu ya motuya o mutu nyonso fo ayeba ngai na yo. La médisance kotonga. Kotonga, kotonga, kotonga. Kotonga parmi nous. Na mabota kotonga, na misala kotonga. Toza lisusu na somo te. Mutu mususu atonga kamona net va pesela yango diplôme. Net yaza na droit po lobelaka mababatu. Ozara na droit wana te. Le péché de la bouche. Et pour détruire destinée na yo. Toyebi lisolo ya Marie. Marie, ndeko ya Aaron. Ndeko ya Moïse, babandi kotonga ndeko na bango. Batongi ndeko na bango nzamba sepela kite. Marie a eu lèpre. Toki totangi na nombre 12-15. Toza komona lolenge nini Marie. Apesa ki retard na bana Israël. Normalement na ba moment na bana Israël fa ba tambola. Mais comme yazaki na lèpre, nzamba lobi ba tika e wana. Israël ko tambola te, ko basa 7 jours. Ti Marie akobima, akobika. Yeba ke kotonga na yo ko retarder bolamu ya ndaku oyo. Alléluia. Kotonga na yo ko retarder bolamu ya libota na yo. Nzamba tie déjà makambo moko liboso. Biso tozaka kotonga. Tozaka kakoloba. Kotonga elongola ka charge spirituelle. Mwana nzambo amiyebi. Ayebi ke soka tongi mingi. Ako se sentir neti biloko moko bimiye. Siko bandoki. Bato bayebi misala molili. Bayaka kokota. Bayesi ko na masolo na bango.
oyokaki te na chapele balobaki boye baozela sikoyo obanda ntango yo obanda bobandi miziki ya yebi mosala azosala me yo oza mwana nzambe balongoli yo charge balongoli yo bateri nguya esili yo mpo na nini kotonga eretardaka destine bandeko na ngai biso nyonso tozalaka na mabe na biso baza kokonseye biso to prier pour les uns les autres yango ndenge kosala ke nzambe achange moto biso toza kotonga alleluya yoka verse oyo abi faute de bois le feu s'éteint dans Proverbe 26:20. Et quand il y a point de rapporteurs, la terre elle s'apaise. Soki mabaya zamuke moto epelaka te soki mpe bato akotonga baza te koswana mpe kozala te bango nde bainvestigateur ya mabe kati na biso omonaka oye mosala sika bato babandika kotonga mutu kutu oyebi na oyeta bandika omoni o wana azamaka mabe keba na ye omona mpe azokosa na ye ntango yo se mefie na ye mutu wana mpe ayebi banzela batyo moya sunga yo abi o aye na orgueil nzoka nde bakotshaki yo mabe bato ya mabe balakisi yo nzela mabe hypocrisie Yesu Christ azalaki kaka na babitili ya koloba soko otangi même na Matthieu 6 ne soyez pas hypocrites ne soyez pas hypocrites comme les pharisiens bazalaki bato ya libanda te ils étaient les gens de l'église mais babande kolinga nini baza kosala double vie baosala vrai te donc baolakisa bolong oyo bango te baza kobombana akeya alobi boye nzoka ndaza na ye bongo te les hypocrites n'hériteront point le royaume de okokota bokonzi ya likolo te obebisaki deja oke kobombana esika moko nde tosali eloko te bokonzi ya likolo ekozala partage na yo te. La Bible dit dans Romains 12:9 que la charité soit sans hypocrisie, que l'amour soit sans hypocrisie. Soki tolingi soki oboyi likambo wana loba monoko na eza lokola arme ekoki kosilisa baproblème nyonso na kati ya lisanga olobi tozwi solution mais kozala hypocrite te. Obstacle mosusu le murmure eza bamécontentement oyo tozalaka nango omoni likambo eza boye oza koloba na sese omoni nde batindinga boye antuka na sepeli nanga te kaka otindaka ngai yango nini yango boye le murmure soki totangi na Nombre 14:34 tokomona lolenge murmure esala bana Israel mabe esala bango mabe na niveau oyo bamurmura butu mobimba balela mpo kaka nini bapesi bango kaka information ke esika oyo bakokende bagéant moko baza kuna baintoxike bango babandi komurmure mokolo wana nzambe asilikaki ayebisi bango abi kaka ndenge bomurmure kaka ndenge bosalaki 40 jours na nzela mpo bokende kotala esika bokovanda ndenge mpe bokosala 40 ans na désert bobanda kotambolaka kaka tala baconséquence ya bamurmure soki oza mécontent il faut koloba bapesi biso monoko mpe sagesse okoki koloba mama namoni likambo wana tosalela yango ata boye namoni eloko oyo ndenge olobi boye kosala bien te akoyoka yo meme na mosala
yeba ke soko mirmiraka nyonso okolia mbongo wana malamu te omonaka ozwaka mbongo yo mbongo wana selelaka monini oyebi te kofinga kobebisaka unité ya mosala moliambano ya biloko wana eza te okotourne kaka rond 40 ans okozalaka bongo ti kufa eyaka te eye loba nzambe akangola yo. Même si ototangi na 1 Corinthiens 10 na verset na biso 10-11 Bible ebisi biso boye de même que vous avez mis 40 jours à explorer pour porter la peine et o ezali nombre na 1 Corinthiens 10 wana balobi makambo esalama pour vous servir d'exemple. Makambo wana nyonso bakomango na liloba nzambe po tomona somo ya makambo po tobanga po tokende na nzela wana te. Obstacle mosusu le découragement. Obstacle makasi parmi batu ebomaka mpe unité. Toza sincère kozala ensemble. Toza sincère s'encourager pour tomeme eloko na biso. Mais omonaka ba bisusu yango yo musala ngosala kezaka ya tata na bino. Yango bapesaka yo mbongo bakatelaka ndambo makabo. Yango nongo mipesaka na musala ngwa. Mais mutu aza kodécourager yo. Azata mususu moto bozana ena lisanga moko. Yango tolobi ba découragement mususu ezaka interne. Mususu pe externe. Ozoko sala mosala oneza pona bolamu na biso nyonso. Meza na bato baza ko décourager yo potika. Po unité beba. Bana EPV. Ngala pesa kana communiquer. Omona batinda ngala pesa communiquer. À un moment ba document ko lo balangai. Maman Esther Kebe. J'appelle aussi ça va tu carrière. Alexa ko liboso te. Ba kosilisa yo carrière. Bana EPV ba kosilisa va tu carrière. Kosilisa va tu carrière. Tozo sala musala ya tata. Na s'encourager qui na combien moko banga so ba le kisinga mo na komi ko hésiter ba mo na soulelo ba yo sisa na carrière et koti sukati na ngai. Mais un jour le Saint-Esprit m'a dit même les communiquer c'est une opportunité pour moi. Fais ça pour la gloire de mon nom. Yango so ki na leki na suka na loba kaka nzamba zwalo kumu comme sala otozo sala la moto te découragement muso ezalaka externe batu mususu bayebi na ba makambo bozo sala te atanda banzela boye omona ka batu mususu yango bino bana chapelle bolembaka te ayebi eloko bokendelaka kuna te nazaka kokotuka bino kofinga bino koloba makambo na biso mpe bayebaka ngo malamu kobengaka lushima ngo apesaka bino nini kofinga wana edécourageaka soki olandi yango kobebisa unité eza lokola na ntango ya Néhémi batobisha na basambala bazalaka na bango baisraélite te bazalaka baétranger mais babande kotungisa bolamu ya Israël tango bayoki ke balingi koreconstruire muraille babandi kotungisa Néhémi yango Néhémi ayebisaki bango yo na Néhémi devant alobi vous avez ni part na makambo yo ozala bino kuna part te awa na 20 alobi et je leur
fit cette réponse. Le Dieu de cieux nous donnera le succès. Nous, ses serviteurs, nous nous lèverons et nous le bâtirons. Mais vous n'avez ni part, ni droit, ni souvenir dans Jérusalem. Ni alliance. Bayebi de l'autre côté, alliance ezako, simba biso na nzambe. Bayebi te, kolanda ba découragement na bango te. Sala mosala ya nzambe. Ata na musala, okomona kaka baza ko décourager. Nayeba kinde komo banda osala na mutombo. Mukomsu na moni belle sœur na tuni me nazomona sunde ko na talobi babandaka ko décourager bato baza ko décourager ka batakati amete mo boyo wana awate ngala osa hôpital na koswa yo bazwa moi sa batu balongola na mutombo asala so hôpital côté soki ya banda la memiye lera ke kuna musala ngo pe simba kate akoma ka chômeur te akomi bango bayebi musalo baza kosala ta musuli pamboli no ezalaki na esika wana baza ko décourager bazopenga na lipamboli pe baza kotyango mosika na yo. Alléluia. Betela nanu Yesu maboko. Betela maboko. Même Bibi et Bibi sont dans Ephésiens 6:5. Serviteurs, obéissez à vos maîtres selon la chair, avec crainte et tremblement, dans la simplicité de votre cœur, comme à Christ. Observez vos serviteurs, oye anzoto, ba chef, ba mikondi, basali na nzambo bazali boso na biso, to servir bango na crainte na tremblement. Ndenge kaka azosalela Yesu tala niveau. Mais na tala vidéo moko boye. Congolais mona Canada. Aza koloba ne lingala zo finga chef wana. Finga zo finga eh. Maman ayi c'est quoi? Habiter na osengo merci na munoko na biso. Ozwelo kote. O bundana ozwelo kote. Servez. Les serviteurs, obéissez na bango avec crainte et tremblement. Osana récompense na yo ata na lola. Le non-respect, il y a un principe établi. Et ça a un principe mususu. Ce qui déjà va lobby. Et comme il le lo comme on simbi malédiction. Ton ça la boété na kati ya lisanga. Et si to kanga ki to kosa la boété. Tomonango na acte 5:1. Safira, Ananias, bateki lupangu na bango moko. Bakoka ko dame pelar na bango te. Ezambongo na bango moko. Mena yebite loko ni ne loba maka. Principe moko ezaki déjà établi. Mbongo nyonso bongo sale la boroya nango. Awa. Biso tokoyeba ko kabola yango. Je crois que Babandeka a murmuré. Bon, on y a bango. Donc, on a tegi le pang, on a repéré ça, on bon nyonso. Je crois que Babandeka a loba. Pe mutu moko bibise ka initiative te. O chandamu. Ok, na nyonso te. Tu ko to tika ni nanda. Donc, on va lire ba osale le côté biso to yela ka bango. Principe établi. Ananias a koti. Batikela ka ekutu temps s'expliquer te bala moko Pierre abani ko ebisa ye akufi moi si na pas ye ndenge moko ba principe ce qui déjà va établir to kebaka ezaka pe obstacle ce qui déjà bozana kati lisanga attendez to loba manka ba gêne yo to tikaka ce qui déjà va lobby que tozana groupe abito gêné. Ce qui est gêné, c'est que vous êtes à l'isolo pas mon frère. En tout cas, on est gêné. Non, quand on bien. Alléluia. Ko baby ça va mon côté.
tomona ngo mpe na ntango ya Josue bazwi biloko na bataille ya Ai, bazwi biloko bavuango un interdit balobi moto akolia biloko te, moto akosimba ngo te. Akan azwi biloko wana ke kobomba bandeko la bakei boye bazwi des fêtes. Josue mutu na ye baluki abi nzambo wapi mboka muke boye ningisa Israel, nzambo na yebi ye boye te. Zoka nde mutu moko abebisaki deja baloi établi tokeba la mort et la vie ezaka na monoko na biso. Tango balobaka lola yoka mabele yoka eyokaka ba principe msu tokebaka na biso. Mauvaise communication, information ezaka moko oya memi yango mabe ekepa mutu boye changer forme ezongi boye balongoli lisusu ndambu moyen likambo wana esalama lolenge oyo ebongisamaki eza te. Soki toza biso nyonso na langage moko toyebi lisolo meme ya tour de Babel. Soki totangi yango na Genèse 11 na chapitre 1 tokomona babi les gens s'accorder bayokani baprojete eloko moko mpo basala babi nzambe akiti otala bango bazosalela abi bazoloba une même langue makanisi moko nzambe alobi toampeshe yango. Soki toampeshe yango te bakosala kaka ndenge bakani. Soki toza na unité toza koloba kaka monoko moko muninga soki alobi a nga mpe na koloba a soki alobi b biso nyonso tokena na b wana ekosala ke tosimba unité na biso makasi. Esprit ya compétition mpe bomaka unité balobi na ntango wana l'église primitive bazaki un cœur et une âme na ba sentiment na bango. Mais soki tokotisi kaka compétition tolobi te ke émulation te wana eza ta mso omoni moninga asala eloko oyoki posala ndenge malamu ou bien matisa niveau omoni moninga ta mso atangi baklasse moko bi en tout cas nga mpe na kotanga boye mais oyo ekomaka mpenza ye penda aleki yo te omoni aleki yo eloko te akokani na yo te wana ebebisaka unité ata ndenge toteyaka esprit ya compétition soki ezali awa meme liloba nzambe moye édifie biso eza te deja bapréjugé ndeko na ngai yebake awa toyaka kotombolaka Yesu awa toyaka koteyaka mota mokili te me toyaka koteyaka nzambe nde mutu ifo azala eleve ata batie mutu nyonso yozwa liloba nzambe ndokozwa mbano nango. Alléluia. C'est Jésus-Christ nde mutu azalaka eleve awa. Esprit ya compétition ebebisaka unité. Compétition eza mabe. Mutu musu ozolinga ose comparer na ye. Ta musu ana eloko moko tala moko ine. So olinga osala neti ye moyo koka eza te. Zoka ne yo mivandisa. Luka eloko nzamba atie kati na yo. Perse banda kosala volonté ya nzambe. Incitation à la haine. Bosola na bino na mutu wana te. O akakona lingaka na ngai ete. Bosola la nini? Omolo beti sur lisolo. Azalaka bien te. Kolinga ete. Incitation à la haine. Ebebisaka unité makasi. Omona moto boza ensemble. Mais na kati ya motema yo kaka lisolo moko. Ayina yo. Osala nini? Eloko te. Akoma be kobeta misolo na opa batu makambo mpa zwango wapi oyebi te biloko wana ebebisaka unité
Les conflits des générations. Pas conflit à génération, bébé bisaka unité. Au monde esika moko boye. Bato nyonso baza déjà ba responsable be mikolo na yo. Bato musuma akobi ko minimiser yo. Donc oh ne ba chakamba biso. Nga bena moyen te. Biso tozali abazu biso te. Ye te amwa mukie. Bongo te. Bondi makasoki batie mutu. Tondi mananu grâce na ye. To sunga ya kendeli. Boso. Kopona mususu ezalaka nango likambo ya age. Te. Bana mike musupe bazaka na maturité. O balobaka moki abeti. Baloba ndeni. Amen. Vice versa pe. Oko kene pe nesika mo boye ko bi ko mépriser ba mikolo. Batata na te. Baza bandoki, bango te. Vice versa. Ezana ba parole moko balobaka. Mokola za lokola or. Mwana mukazo aza lokola paille. Elakisi nini or azwa moto. Babeta eba marteau. Alekala banzela ya pasi. Ayebi biloko mususu. Biloko yoko sana ngo 10 ans. Ako obeta ka bobi meko mekate. Komeka. Nzela wana ngala leka ki yango koleka nzela wana. Baluka boyo kokoma mbala mo. Tomoni yango epa Paul. Paul azaka mukolo. Mais azalaka kaka ba récit na ye. Omona oloba kaka Timothée, mon compagnon d'œuvre. Tite, mon collaborateur. Mais ce qu'on a dit, ba âge na bango, ba différence ba 25 ans. Po ba yebi eloko nini nzambe ko sala. Na kati ya ba génération. Soki totangi même di solo ya Samson. Samson asuka na ye. Azalaki na miso lisusu te. Mais suki na ye bandaki déjà kobota. Suki na ye bandaki déjà kobota. Pe onction na ye ezongaki déjà. Ayebisi kaka jeune homme moko. Ayebisi esunganga. Soki totangi na Juge 26. Et Samson dit au jeune homme qu'il le tenait par la main. Laisse-moi enfin que je puisse toucher les colonnes sur lesquelles repose la maison et m'appuyer contre elle. À s'appuyer na mutu aza makasi. Mukolo aza na onction. Jeune aza na makasi. Ensemble tokoki kokokisa mission na biso. Lelo apôtre asali déjà musala na ye. Ya biloko mususu akokoka lisusu te. Non pas pour na boyi. Mususu eza pe poids ya âge. Na musala déjà sali. Il a l'onction. Nous avons la vigueur. Tokoeko ye longo. Toza ko travailler pour na bien-être ya œuvre oyo. Alléluia. Betela Yesu maboko. Alléluia. Oraboshena balabo sanka. Alléluia. Naebaka mwa lisolo moko boye ya mawa. Tangu na tozaka bala mikie. Mukolo moko boye. Na muninga na Lisette. Toti na bise kodi. Soki ni nango ezwa ki biso. Omonika so boze bele to ute kodi tozo kende. To komi na ndaku moko bana quartier 7 ba yebi yango ba benga wa intimité. Intimité za maison ezaki bon et comment banda kulelo ezaki maison de passage hôtel quoi. Biso bana miketo yebi na biso. To mona ka intimité za kan étage. Ide mo rezu biso ka automata to ke tambola intimité. To mandi o matin intimité to kotie to tourner. To bimi pe. Na vana na ngate na zongi na ndao. Na obeta pe lisolo pa mama. Ton matin étage intimité. Maman et papa la biso. Oh, où tu m'as mis? Ton matin étage intimité. Ton tourner. Papa est un homme coloana. N'a pas comprendre. Na sali. Pourquoi
Pourquoi pour la matinée était intimité? Mais tant que nous avons comme mon colonne, pas danger ni nos bisous dans les courir. Mon colonne yebi. Mon colonne yebi. Mon colonne yebi makambu. Toke banabiso. Jésus-Christ est leader, il y a solo. Asangisa kana kati na ye mikolo. Bana mike. Batu batanga. Bao batanga te. Ba classe sociale nyonso. Ba bande sika moko. Il était plus jeune que Pierre. Mais babande ko benga ye maître. Ça veut dire qu'il y a la qui biso déjà. Façon au unité ezala. Ezala car il est dans un modèle na biso. Batu musuba ko kay ko kona buto sika morote. Au moins, on a Simon les Zélotes. Zélotes, on a combo na été. Les Zélaki groupe, mon ya Zalaki. On va dire qu'on y a des Romains. Pour on a bazaki sous la colonisation. Bato bazwa ka ben po ba ya no yina ba makas. Mais Matthieu muto azwa ka un po. Akoma ki pe d'ici. Plaît. Mais mon kolomo côté to lo ba ebisa biso ke Simon les Zélotes wana beta ka Matthieu. Ba vande sika moko na kimia pena esengo. Mauvaise gestion et abandon spirituel. Nous sommes les hommes spirituels. Jésus-Christ a fait sa biso badon na biso ndenge lingiye. Mais ceux qui te dit que gérangote et que bébé sa unité, il y a libota, il y a église, il y a bisika nyonso. Ba prophétie. Mususu ezalaka na ngota mususu manque ya maturité. Olobengo kana kata lisanga e bébé unité. Yango toza kolo baba mama boza l'enseigner. Même ceux qui pensaient on est mati, mutu aza enseigner, azuli lo bana nzambe miroir, atali. A Monica que profession na okende la ngoboye. Te. Gestion ya mabe ya badon spirituel. Peut-être toza ko senga discernement. Discernement des esprits. Katina biso poto détectaka. Les intérêts personnels, toza tozolinga, makambo nyonso kene malamu, mais batu musu balika basala ka ndenge ba balingi. Ngana opesa mbongo wana te. Ngana opesa te. Nana na likambu nanga moko. Boyebi makambo jila salaka. Jila salaka mutu alinga ka intérêt na ye. Akomiti na niveau te ka Yesu. Mbongo nga sala nango peloko te. Par contre, intérêt personnel ouana et salake abungi sa même héritage na yeo Yesu Christ à la kaka ayebisaka bango Pierre atuniye alobi totika nyonso tolanda yo tokozwa nini Yesu Christ alobi na siècle au centuple mais tant na kozala na royaume nanga bokovanda na 12 tribus na yepe na kati il a perdu l'héritage éternel. Du colon intérêt personnel. Luka kako lamu ya groupe. Batu nyonso bazala malamu po ozala pene sengo. Ko se retira kaka te. Ko luka ka intérêt personnel te. Nous sous infiltration. Tozali awa. Tozaka biso mon côté. Tolobaki c'est la maison du Père. Mais le diable a kaka ko vendre sikabana na nzambe bazali. Alléluia. L'infiltration. Bayaka. Base déguisaka. Donc balati ndenge moko boye poto yeba bango. Te. Bana Israël bazwa problème wana. Na nombre 11. Na verset 4. Bibi elobi les ramassi. Babenga bango les ramassi. Bato balokota bango. Bana Israël babima na bango. Bango bamoni monene ya Nzambe. Bamboka mususu bata bamboka musu. Babandi kolanda bango. Je crois que babandi kolanda pe makambo na bango nyonso. Ah bongo zala circoncis. Oui, donc ça la boye. Oui, mais comment ka mukolo moko babandi komema bango na convoitise. L'Égypte vous donne kolia ba concombre. L'Égypte vous donne kolia misuni. Mukolo ana batu bakufaka. Zamba silika. Infiltré bayaka na ba mission na bango.
Malheur à toi, yo mutolanda ka ba infiltré. Ozolanda mutu moko kuta ina ekaka awa. Okuta ina ya musala oyebi kutu dina ete. A commission kotambwisa yo. Zokanda zana e monguna. Soko tangi na Jude 1:4. Bible lobi boy. Jude 1:4. Il s'est glissé parmi vous certains hommes dont la condamnation est écrite depuis longtemps. Il s'est glissé parmi vous des impies qui changent la grâce de Dieu en dissolution et qui réunit notre seul maître le Seigneur. Biti na bango ba renier biso foi na biso. Babanda kamalam, babandi ko inciter yo. Bon biloko wana ba oloba na eza solo. Bon makambo wana ba opekisa o ozondi bape. Est-ce que za bongo ba komi ko kotisa o doute. Ndenge serpent bande ko kotisa. Eve doute. Yo ba komi ko bitune, Zokande bazana bango infiltré. Bango bazo se liguer pour nous combattre. Mais yo keba na yo. Yango toza koloba. Oyo nyonso aza infiltré. Aya pona bebisa musala oyo. Ayeba ke vérité. Ezalaka puissante. Alléluia. Okoki kovanda na yo tango nyonso. Mais notre Dieu est vivant. Un jour, okobima kaka. D'une manière où dit notre le non-pardon. Maman Bilisha ebisa biso lokomo ya motuya. Nako epole kangote le Saint-Esprit qui n'a déjà mutema. Le non-pardon parmi nous. Mutu moka sala olikambu. Okangango na motema na yo. Oboya kolimbisa ye. Mobosani teke na liloba nzambe baloba. Si tu ne pardonnes pas, votre Père aussi a kolimbisa. Le pardon est le col à maloba, la constitution et le royaume nabiso. Dans un choix, même avec les larmes, nous devons pardonner. Puisque ceux qui te pardonnent, relation nabiso na tata, ils ont la place na ngote. Jésus-Christ, azakolo baboye. Abiso ki bozo pesa kaka mbote na bato yo balinga kabino. Qu'est-ce que vous faites d'extraordinaire? Ça veut dire que nous, enfants de Dieu, pour conserver l'unité, nous devons faire des choses extraordinaires. Oh, lesquelles imayele na biso. Oh, eza kosala que to se dépasser na lobi pona bolamu ya unité. Pour Jésus Christ, je dois pardonner. Dans mon sous stérilité wana. Ezaka moto yo kangina motema. Ton corps est le temple du Saint-Esprit. Ezali temple ya batu te. Fongola bato. Fongola bato na motema na yo nzambe wana kokangola yo. Nzambe wana ko guérir yo. Soki toza kolimbisa te. Moi mpe tobondela mpona baninga ekozala te. Prière esengaka motema moko eza ouvert. Motema oyo eza na kimia. Même prière intercession. Avant sala ngo malamu kozala na motema ya kolinga. Tokoka suko bonela te. Nakala na yebaka omona bozo sambela ata na bandaku tozo tchabane kwa mususu tozo miposana lelo makambo ekoma ebele ilo na mitema na sambela pona bana na ngate na lekisa kaka ero kosambela pona bango yanga moko ndako eza kobeba zokande c'est un service. Oh, ceux qui t'ont sali nzamba kokanisa biso. Souvenez-vous, il y a Aaron à Hur pour le bien d'Israël. Aaron à Hur, bapesi Moïse libanga. Moïse avandi, bazwi maboko na basimbi boye.
Pour kaka Israël est gagné. Pe mukolo wana l'Éternel azwa ki kombo ya sika. Ba bengaki l'Éternel ma bannière. Notre victoire, notre étendard. Soki toza ko pondela pour la batu mususu. Notre Dieu kozala victorieux. L'unité na biso kozala puissante. Il faut te pondela ka soutenez-vous. On y est à Kotonga. Donc c'est soutenir. Homme de Dieu, mon kabetara lisolo mo eseki sanga makasi. Alors bile babana kokola bazaka na jeunesse. Na kata jeunesse wana. Aye kotala muninga na ye. Azo kotonga frère mon boy. Bana babana ka kotonga. Si mon maman ba zala kuna zala peser na bango. Mon mère au moins lobby 15. Quand on va sortir mon mère au moins lobby 20. A continuer 45. Oh, moi na monika moi tabi maman yo bando bandera 20, 15, 45. Ezani yango. Bala moko maman lobby. Na bande ko na bino banda kala. Au sali 45 minutes. Banda bo bandi ko tonga frère. Ba juste. Maman mère a ebisi bango. Bakota na chambre boke esambela pona ye. Alobi, bakota na chambre basalaka 5 minutes. Basambeka frère en malobesi bakomika Jésus. Jésus, Jésus. Jésus. Baloba resambela ezali susu. Bakomika yoka moto net babima. Netika bakangi ba na prison. Jésus. Jésus. Bazokoka kosambela te pona mutema na bango bolingo eza te. Yango to beteli Yesu maboko. Betela Yesu maboko. To moni obstacle. To moni obstacle oza kosala ke. Biso bana na Nzambe. To bungisa unité. Même misala na biso esimba te. Biso nyonso toza na rôle na biso ya kojouer. Alléluia. Ngana yo foto sala eloko pona unité. Pona unité ndako yo ngana yo foto sala. Tobosa na te la Bible dit approchez-vous Pierre. Pierre vivante. Ngana yo toza ba pierre vivante. Batongi biso sur la pierre angulaire Jésus. Soki o milongoli ndako na yo comme la lidusu. Pierre vivante. Jésus-Christ a dit tu es une pierre. Alors baka na bango nyonso te. Alors baka na bango te vous êtes des pierres te. Et sa prophétie personnelle. Tu es pierre. Sur cette pierre je bâtirai mon église. Les portes de l'enfer ne prévaudront point. Et pour ça la biso mabete ceux qui t'ont unis, ceux qui t'ont puissants. Et qu'on triomphe te. Yangwana. Tous à la bateau, tu comprends de ma cambo bien. La Bible dit, si ça ne dépend que de toi, cherchez la paix avec tous. Si ça ne dépend que de toi, si ça ne dépend que de moi, je dois chercher quoi hein? Pour la kimia yandako, nous devons chercher quoi hein? Bana chapelle, ton bouc rétroviseur, notre Dieu est vivant. Dans la raboy, dans la mabaya, Koutuna mabaya, Koutuna mabaya. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternel. Ceux qui t'ont s'est ligué, Zamba kosala kutu ya bikamo nenga sala la kabiso kuna, bouc rétroviseur. Ton simba na Jésus revient bientôt. Ton simba na makasi Jésus revient bientôt. Et le kamotouya na koloba boye. Garde ton cœur. Garde ton cœur. Komitikate. Na ba découragement, garde ton cœur. Balobi boye babi, garde ton cœur. Bafinga kinga na lobi, garde ton cœur. Balingo murmure, garde ton cœur. Et si kawana ndebo moye zali. Yangwana to telemi to beteli Yesu maboko. Betela Yesu maboko.
Betela Yesu maboko. Yebisa Nzambe merci. Maman Telema joie force. Yebisa Nzambe merci alobeli biso. Zambo azali loba. Yatindaki liloba pe liloba ekangolaki bana na ye. Biso na yo toyoki liloba oyo. Liloba na Nzambe merci pour na liloba na ye tobondeli. Éternel notre Père, na pamboli monene na yo posa malam. Merci pour ta parole. Merci pour cette parole qui délivre. Moninga malamu, moninga malamu,